Solo monto tina lingo mbaka sese Akuloba, ajalina moksa ya niloba Kweje mtuna mori toja lingo piyama Nabasari na yawe Utato vya mama na moksa kori nizo lele Solo monto tina lingo mbaka sese Biso na molimo ezali papa longi masiala ya wadio kasi tokoyamba ye na loyembo ya benzambi watunga libundo Et il les accompagna.
Arrivés près du Jourdain, ils coupèrent du bois. Au moment où l'un d'eux abattit une poutre, il laissa tomber les fers dans l'eau. Ah, mon Seigneur, s'écria-t-il, je l'avais emprunté. Naki Kongo. Longo qui n'a pas bikouli, n'a fofa quoi, Elisa. Tala, nzoi tout fouendi. Vantali si abu, yekaya fieta ma ben kwa beto. Bika tuenga kuyodani, yebaka ti mosi, mtu mtu. Pasto tunga nzo, kuna, yituna vwanda. Yani, watambu lila, na yenge no. Quand Simon tu as vova, do, wenda ici le biaku, yandi watambulia, gina kwenda. Wayenda yao, ubalua kapuyo dani, bakuwa ngamiti. Quand Simon tu vuka kuwa ngamiti, ki ubi, ya sotu ka mulamu, muna waboka wavova, engwa mfumo ami, ki ubi, ya sompa wandi. Kutu mbimba, eo kebibisho na makama ya ndenga ya kutu
Teo, pesi biso souffle de vie na toa, alléluia, oué. Teo, pesi biso maye, teo, okuta na ema na yo, esika to lesa na wana milimo. Yahweh, toton dio, kwete zali malam, ne kati na biso libota na yo. Ngonga ekoki, Yahweh, de mon kote, ya biso, kwete, liloba ezali ya yo. Eto ma bitema na biso, eto ma be milimo na biso, kwete tango nyonso tosalela na yo, kwete mokola suka, tomona nkembo na yo. Tosengi bongo na nkombo na yo, kiki ezala se bongo. Alléluia. Yaka mkolo Yahweh, na mkombo na yo mosantu. Na mkombo na mkolo Yahweh, toko ume na biso te, kwete zali bilele oyo, toliaka tango nyonso. Histoire basili kotanga na biso ezalaki mosakoli Élisée na bayekoli na ye. Esika bazalaki kovanda ekomaki mokepo na bango. Nde bayekoli bazwaki décision ya koyebisa mosakoli eke esengeli na bango batonga ndako mosusu oyo ekoki na bango. Esengelaki na bango kosala nini kokende kokata na nzete pwete batonga ndako ya monene. Pwete ndako oyo bazalaki kovanda ezalaki lisusu malamu te mpona bango ekomaki moke. Bayebisi mosakoli, mosakoli yamoni ezalaki mpe likanisi ya malamu. Alebisi bango, bon, ça va, mokende kokata na nzete. Kasi moko na bango ainsisteaki te papa, presence na yo kati na biso esika tokosala mosala, presence na yo ezali nécessaire mpona biso. Esengeli papa o akompanye biso na mosala tokokende kosala. Mosakoli amonaki ezalaki mpe likanisi ya malamu. Nde andimaki akendeki na bango elongo. Pembeni ya fleuve Jordan, pembeni ya mai ya Yordani. Pwete pembeni ya mai ezalaka na banzete oyo eza na vitamine mingi mpe banzete oyo esengelaki kotonga bandako. Bakomi kuna bakandi kokata banzete bakati moko kati na bango na force oyo akataki nzete nayebi te soki kisoka epasola elobaki na nzete obe nyonso ekendeki me libende wana oyo babengi kiubi na kikongo epasola yango nde elongwaki lokola azalaki kokata pembe na mai ekweaki na kati ya mai. Mbala moko moyekoli akangaki na mongongo makasi mongongo ya mawa alobi mosakoli atuni mwana mpona nini okangi bolobi papa soki epasola oyo nazalaki kokata na nzete ekwei na mai me ezali epasola oyo natefaki yango. Totelemi na biso kaka wana histoire eza molai me biso totelemi kaka wana. Agangaki na mongongo makasi alobi papa epasola oyo nazalaki kosalela ekwei na mai me ezali epasola natefaki yango eloko ya kodefa to eloko oyo basimbisi yo esalaki ye pasi mpona nini mpo ete adefaki yango. Na kombo na mokolo Yahweh meme na mokili tomonaka yango okoki kodefa masheke ya moninga bareponse mpe ekoki kolanda yo papa ngai masheke na ngai babungisa nga mashete nami nake koreklame bazokisana kutima nga na mabe do ngai mashete na ngai natekisaka yango te me kende kosala soko silisi yaka kozongisela ngai mosusu kokoyoka papa mashete napesi yo babetaka mpe bamashete mingi na mabanga oyo kaka moko etikala na ngai me salela yango na maye eloko ya kodefa okozongisa misusu kokomona oke kodefa eloko na ye papa mpe ebungi oke kosombela ye mosusu ya sika ye aboli oyo ya sika alingi mpena oyo wana ye obungisaki ebengi mpe probleme alobi te nga nalingi oyo ya sika te zongisela nga kaka oyo nga napesaki wana ya mama ekomaki deja ya kala me ngai nasombelokila mokinga ya sika alobi jamais ngai kaka oyo ya kala tomonaka yango kati na biso mpe ebengi probleme. Na ba banki mpe tomona koki kodefa mosolo ya banki na ba kredi bapesi yo ndele ya kozongisa soki ndele ekoki
ce qui est au ici pendant la dimension, ah, voilà, on a de la confiance. Mais ce qui est là, et pour qui, au son ici à moté, et commis pour se dire, bonheur. Et commis, voyons au Paralio, vous pouvez pas chercher Yondabou, vous pouvez au Kimi, donc ma campo est pénée, et là, vous pouvez défier ça. Vous pouvez défier le Yamoto, et c'est guéri au son ici à moi. Voilà, mais là, le bac est au Kenya, la mission musicale, t'es pour des amis de l'air et de l'air, t'as un million son. Na kongola mkolo yawe bisope libota na yawe tuzali bana na yawe tuzali pe na nyongo ya yawe nyongo wana isengili yawe aya kuzwa yango izali nini izali molimo oyo achakati na yo molimo tu sana nyongo e pai na yawe ya mulimu acha ya boka dina yo soki mungonga na yawe koki aye kuzwa yango ya mtu mona ka mtu soki awei mulimu elongwe nzote o itika la mataka yoko ya pamba boko kiko le la ndenge nini bolingi o pamba mana mapele o sala ndenge nini mais mona après 2 jours 3 jours 4 jours Obandiko kima nzote wana. Pwete ekomi eloko ya pamba. Nzote eloko ya pamba, eloko ya mutuya, yawe alongoli mulimu na ye. Mulimu, yawe achapiso ya mukati na nzoto, yawe asali mutu, mulimu zanaki kuzanga, asufle mulimu kati na yo, mulimu wana ya yawe ya kule, asufle mulimu ya kule kati na yo. Quand vous payez, vous n'avez pas une Yahweh, et c'est qu'il peut les arrière-boulés. Mon limon. Oui, Yahweh, si la bouche à Katinayo, le quoi Yahweh a sali poulé. A commencé qui mon limon a poulé à chez Katinayo, et c'est qu'il peut les en bas. Yahweh! C'est aussi ça la mission. Moutouya est. Moutouya est évoqué, Namoko, Namoko. Tant que vous avez dit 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 que vous avez donc, tu as la cérémonie, tu as la pamba. Et la carte est en train de se faire. Et on a la mission un jour. Yahweh a jugé mon livre. Ce qui est long, ah, voilà, on a dit, mon cerveau a pas le nom. Mon livre est un seigneur. Mais ce qui est long, ah, on a dit, un seigneur est un bouillant. Mon tuna. Mon livre, mon oeil, la voix à Katinaïo. Au salut pour mes maïs, mon dénigme. Au salut pour saler à moi le dénigme. Au salut pour gérer à moi le dénigme. Pouette Yahweh a dit Zambé à Koulé. Et c'est que mon livre, mon oeil, consomme pas derrière, et ça l'a ya Koulé. Mais pouette Yahweh a dit moi. Molimo ya kule sengeli esileka na esambi selo. Yo zaliko mema molimo na yon denge ni hindi kono mene. Na timkole, kuna zaliko kende kula mingi, peti sera zalaikula, diagones, sekretari parosial. Na yon kata timonaj moko kula, predikater moko akufaki. Tant que papa n'a pas confié, le système où il y a un bénéficiaire de l'aide, où il y a un peu de temps pour vivre, il y a un peu de temps pour vivre. Dans le cas où il y a un collègue serviteur, il y a un peu de temps pour vivre, mais avant, il y a un peu de temps pour vivre. Il y a un peu de temps pour vivre, il y a un peu de temps pour vivre. Ce qui est un peu de temps pour vivre, nous sommes les six de la Kinkole et vous liez à la ticket et vous liez.
Pote, le roi Maluku, au coma, pour la jalousie, on a ses mao, il faut jouer à 4, il faut foutre à 4 et 10. Donc, aller, retour, donc, foyer. Alors, dis non, si la canala, la gala, la matanga, comme ça, le vin à tombe, la solution, c'est la moussara, de la pompe, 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 la tawa ye na fatigue ya musala za lakini na ngo kuna nzembe zote oka ye a servi musa koli kwa sura wana na defa ki ya ngo ngai na yope mulimo na yawe za likati na biso yawe akulongo la yo ya ngo akulongo la biso ya ngo yawe okola za likune akuyamba kata milimo oye za liko sala misala na kule apa ayam bayang woy kolekala isam disini so kie luangi uji rekompansi yang malami so kie pe ebebi uji pinisyo ya ibeya na ibeya isengil na biso banyekunangai tala posisyon na yo isika yo sali so kie otali kosala malamu kontine kosala misala ya malamu pote ilonga isali. Mais ceux qui ont dit que vous allez dans le débat, ils ont dit sa conscience à eux, ici, qu'à appeler Bongwana. Ton Bongwana, ceux qui m'appellent, ils ont dit ton Bongwana. Pour être tous les gars, ils ont dit c'est l'idée. Pour être ceux qui ont dit sans mission, ceux qui ont longi, vous allez dans le tomba. Ceux qui ont longité, vous allez dans la punition. Pour être Yahweh, à sa canalité. Yahweh a dit la moninga ya mutute. Yahweh a talaka na yepe elongi ya mutute. Mais Yahweh a daliko tala mutema na yo. Yahweh a daliko tala misala yo daliko sala. Ce qui est daliko sepesa Yahweh, tala na esengo. Kasi ce qui est daliko na dipemi, Yahweh a daliko silika na yo, keba. Tu sala yerete. Mokile kosa misote. Satana siliko telema la distraction ndenge na ndenge. Surtout la faiblesse, la bolembu, la distraction, ça t'a la télémie ma kasi. Et c'est une rite sur cela, que ça l'est à Yahweh, pour que mon corps n'a souka, te oubika. Même là, on a fait un tango, que pour moi la paix, mon l'âme n'a Yahweh, ce que ça l'est à Yahweh. Pour que le corps de sa vie du côté de Yahweh, Yahweh a voulu aussi qu'à lui se fait un lion comme moi, jamais. Ce qui tire l'eau, d'aller au lion comme moi, d'aller au lion comme moi, d'aller au lion comme moi, c'est que quelque part, vérité dans le temps de yo. Parce que Yahweh a voulu que tu te dis que tu es un homme. Même quand tu es un homme, papa a voulu que tu te dis que tu es un homme. Jamais, il n'y a pas ça à la gueule. Parce que le roi a voulu que tu es un homme. Le roi a voulu que tu es un homme. Le roi a voulu que tu es un homme. Ce que tu as dit, tu es un homme. Ce que tu as dit, tu es un homme. Soki tozako linga musala oyo ya basi liko pesa biso atravers bakulutu na biso toyeba ya soleke lifuta ya malamu ejali jamai yo osengi lipaipai na yawe apesa yo libanga jamai amweke yo moko etambolila yo ezala ya mabe esengeli na biso na tongo ya lelo tobongola bisaleli na biso batela molimo oyo ya basi liko pesa yo salela yango na nzela ya malamu. Sare ya mwana bokebi pwete kala mingi te ngonga ikokoka ya moko na moko tukutika mokili oyo yawe ya kulongola mulimo na yako rekipere yango me pwete ayamba yango isengeli esala misala ya malamu soki misala ya mabe okoleka na pinisyon ya mbula na mbula tuzala na bokebi. Tu vois les lots, tu vois bon, ce qui me fait pas les bon, bon. Peut-être, il y a des amis, la vision, il y a un barabis, il y a un mignon, il y a un barabis, il y a un ce qui vraiment, ma sœur, mon thème, que ce soit ma belle vision de 5 bolines ici, il y a un bolines ici. T'es ok? C'est bon, bon. Salera, bolines, mon ayo, nanzira, y a malam, ou peut-être, au pika, mon coureur, super. Tu sais, bon, bon, na, comme on a yawe, qui ka, et à la bon. Alléluia! Yaka mkolo yawe na kombo na yomusa.
mundu ya yawe zangeto ari tira basulwa kwa yawe kwa yawe nikata salendo tusare no muri mundu ya yawe zangeto
Yahweh, si kete Yahweh a pambola bino, pe a ratela bino, si kete Yahweh a talisa eluminae, mikro la bino, pe a la bino ngolu, si kete Yahweh a neptola eluminae, pe a la bino, pe a pesa bino kimia, lelo, pe libera, libera, tika e jalabongo, na kombo, na kolo Yahweh. Alléluia. Yakam kolo Yahweh na kombo na yomusa. Tous en apondima, to yoki. Na kombo na kolo Yahweh. Tous en yiko yamba. Ba na iso. Et si ko pesa kimia. Parce que tous en yiko yamba mambo. Soto yosis ke mambo na pesa kimia. To yoki.